Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. Bonjour chers internautes, merci encore une fois de la confiance que vous nous accordez à chaque fois parce que vous êtes toujours là, branché entre le sur votre site préféré, Congo France. Comme je dis souvent, Congo France, c'est l'excellence, la perfection et la qualité. Alors je suis à Super Lemba. Ba Lemba ba poto, bo se retrouver dans Super Lemba na terrain GD. Dans mikolo yo, hein, mikolo oyo tokiti Lemba mpo mikolo oyo Lemba eza koningana. Lelo toyamba invité na bino monene, danseuse moko monene, maison mère oyo bino boyebi na komama Moluba. Mais so bomona troupement boye, hein, so bomona troupement boye, ça veut dire que eza na maître moko mikolo azoningisa Kinshasa ya kosakana kutu te, oyo babenge Boyika, auti Afrique du Sud. Donc bana Lemba mikolo baza baa likolo, likolo, likolo mingi. Bino bozozwa baimage, eh? Donc maître moko azoningisa bato, ye alobi akobeta mutu te, akobeta mutu boke esinye mikanda na commune. So bosinye mikanda na commune, soki likambo ekomeli oyo etali yo. Donc bino bomona kaka troupement, bamaître na bamaître, bana Lemba awa batomboki fort. Donc na préparé mpona yemba mpe invité na ngai Mamulu, bataka ye moko mwana Lemba, eh, mwana Lemba. Bino mo bozwa baimage, eh? Bozwa image ya troupement ya makasi ya kosaka na kutu te. Donc na invité na nga Mamulu, badanseuse monene ya orchestre monene Wenge Musica Maison Mère ya Werason, président Werason. Donc ye mpe mwana Lemba yo, na kiti na Lemba awa mpona sepelisa bino. Nakoti na plateau, eh? Mamuluba osentire ake Mamuluba azali alimwaki mais azongi mikolo oyo. Donc fort bonjour. Bonjour, ya boni ya? Kimia na mwana Lemba bino ezoningana makasi. Mamuluba, problème nini? Babi Boyika awa abi ye asinye nde kaka oyo oza maître wa champion, bundaka no makasi, boke kaka commune. So bosinye, oyo akufa akufi. Ye aza na ye ya mposa abeta nde bato te, ye aza na mposa kaka osinye, bobundi. Omoni te kaka sire na ye seka oboma moto wana asakana te po. Non, aza na petit bavi na biso, bamaître ninja, bale cancer, bamaître na biso bambu ebola, bavi na biso chaleur. Sikoyo petit na bango aye na moto na ye, batika mwana bato afana na ye mpo aye na moto na ye. Commune ebele ezokanelakanela ye po ani? Bakanela mpo wani? Moto aza na succès na ye, ya lokonga Mamulu basala succès nanga, bokanela mpona succès na nga, moto ya mabe ya te. Kitoko makasi. Mamuluba, deya tocalcule déjà bando bandako bino, c'est déjà combien d'années na kidanseuse? Kidanseuse na nga, ça fait déjà 7 ans déjà yango. 7 ans pas na Wenge Musica Maison Mère? Oui, ka mais Wenge Musica Maison Mère ka na bino yango wana. Donc orchestre moko to banda pena oke bayeba nanu te, non? Orchestre moko te nasala, na bina kaka na Maison Mère de carrière nanga etombaka na Maison Mère, na bina orchestre moko te. Mais sikoyo tosentir te mikolo Mamulu olimwe na terrain, olimwe na batv, olimwe. Se mo toyoki Mamulu bake Angola, ozongi. Mamulu babali, ozongi. Mamulu bake boye, hein? Eza problème nini okolimwa boye? Explique biso. Mpona yango ezango normal te. Tant oza star, il faut bakosaka makambo ya lokola lelo baba ndeti na moni lelo babeti lelo mobile ya Facebook na nazema 10 mois. Oh, sikoyo biloko bongo sikoyo esalanga plaisir ke na star, fo star fo batangaka nkombo na ye. Ta sikoyo nde nasalanga bo nalanga normal, nabala te, na voyage te, nayaka Kinshasa. Ozali no kaka Kinshasa? Nasala kaka Kinshasa. Mais sikoyo baclip, président Werason abimisi baclip ebele, bagénérique ebele ebele ebimi, mais tomoni elongi na yo te. Eza problème nini? En fait wana atikaki kobina na peme mwa moke, mais sikoyo naobana mpenza mosala na nga normal. Na janvier déjà awa bana Afrique du Sud deya baza kosepela, France, Belgique, États-Unis, partout oyo balingaka Mamulu, bastar na bino. Deya en janvier mpenza awa mosala mpenza ezali. Sikoyo biso bayebisa ye biso sei moko bo olongwe Maison Mère, oke pa Déplique, Déplique Héritier Watanabe, po tomona baimage mpena na kati ya répétition, Héritier Watanabe, Mamuluba. So babi ya Déplique, bakosi ya Wata. Nakende kotala mpo arrivé na ngai, nafandaki na otala mpo vi asalaki image na ye, asalaki orchestre na ye yango. Fanaki etala vie, namonaki mpo orchestre nese ya bon yango. Namonaki nakobina kuna te mpo aza grand fois oyo tobeti na orchestre moko nde ezalaka fois bugasi. Nakenda rep na ye, nakenda mpe ya brigade, nakenda mpe ya Déplique, mais na bino orchestre moko te. Nabina, nakobina kaka na orchestre ngai Mamulu, bato bayebi ye. Ntango na mibenga Nzambe danseuse, Nzambe badanseuse congolaise, naza bonema congolaise. Omeki okatani yaya, mpo biso mikolo toobeta. Mais keba ya badanseuse mpe ya maison mi mikolo oyo, lokola yo otikaki mwa espace ya mikolo, badanseuse mpe babimi ebele, bamessi, basara baza wana. Ntango ozonga, est-ce ozonga na force wana ozali nango mamuluba? Bango baza nanu baleki, baya mpe bamasta na nga, bacollègue, toza bamasta. Sikoyo mamuluba naza boye na bina na baBBC, na bina na bato nako bango babina bango te, na bina na baGisele ya Mamoto, na bina balinda énergie, na bina ba Ania Star, na bina na banene lokwa. Sikoyo na Paris na bina fete bato ebele. Sikoyo nakoki baza na bato baleki oyo mpe na bini na bango, bamasa oyo mpe tobini na bango. Eza yango normal ke nazala nabina na bango, eza yango normal. Naomona mesa obina kitoko, naobina, namoni nani, Sara obina kitoko, Shushu na mabele aobina kitoko, namoni Shida, namoni Tania Lobeso baobina bien. Nakozala motema mabe na bango mpona nini? Eza ta sikoyo mamuli balaka ozonga sikoyo, eza ngo tokobina so ndenge moko, eya likambo sikoyo nini? Oya nini? Faut comprendre ke oyo oza sikoyo star, toasola. Tomona mpe talent mpo tala kaka bino na bino badanse bokoma koboya na fort, badanseuse bakoma oleka na baTV ya ebobina te. Nga so nakoti boye na kobina koleke, bokoma oboya na makasi, rancune ekoti makasi epa badanseuse. Tocomprendre te eza dû ya nini? Te, badanseuse oyo basalaka rancune, mpo biso basala biso bino babibisia osanti mpenza mwasi ta ya bini mpena edenda boye, ogangi, ovanda line énergie, babeti boye mundele nde esali, ocomprendre. Sikoyo na baobina bien, biso tobina mosala bien, mais te rancune oyo alukaka rancune, oyo asalaka rancune eti ngai nanga sans rancune, mamulu ba sans rancune na bato nyonso, sans rancune. Mpo toyoka série moko mpena ke mamuluba rancune na kati ya maison mère, bamasa na ye kaka babina na ye, babwakele ye neti mamaladi moko mpo bafreiner mapamboli na yo to ndeni. Sikoyo le babwakaki, natamboli mpe natamboli te, natamboli, bamekaka kaka eloko mo osaka, omoni eloko mo boye, omoni so oza ya Nzambe, babambaka manga kaka, babwakaka nini, libanga na manga oyo etelaka. Tanke soki libanga manga eza otela te, babwaka libanga te, jamais. Baliaka eloko ya ngai, baliaka eloko ezalaka fraîche. Nde mamulu baza boye, bomeka meka, bomeka meka, bozwa na mamulu ba te. Sikoyo atambola, bafata kokumisa Nzambe ti bakokataka mpe likolo, woka mpe aleli peti na ye ya mamulu ba bakatika mpe likolo. Omote yo mosaka tozalaka na lemba, esala nde nini mpasi nayanga mamulu ba nazaka. Sikoyo badanseuse, mpo makambo wana ekomela yo te, bosimbaka moto to Nzambe kaka? Expliquer na biso nano secret na bino ezala nini, mpo maniveau kobwaka na maladi boye, faut ozala mwa protection na moko boye esalake ata babwaki ezwi te, bosuka ndeni? Ndeti nga mamuluba baa na botama, so bina loba nasimba kisi, so bina akendaka église, bato babaka te lokuta nganga. Mais mamuluba naza no 1, naza no mongo muluba, naza akoma misiki bapesa mamuluba. Mais nde naza boye, nayebi na nga ndako ya nganga te oyo bakendaka, nakendaka libondeli na nga ntanso pa prophète na nga apôtre Kembo, ube nake pa pasteur na nga Israel Isambo docteur, ube nake pa pasteur Michel, nake pa pasteur Jérémie, nakendaka nde baéglise. Ke ndako ya nganga mpena nayebi na nga te vraiment. Donc Nzambe kaka moto asalaka ke protection na likambo mabe ekomela yo te? Nzambe kaka nde, mpo ndeni ngai ndeti naza boye, nayebi nde koluka moto mabe te. So oluki ngai mabe, okodenda na yo, mpo ngai nasali na ngai mabe te. Osali ngai mabe, yo moko moto odenda. Sikoyo mamulu, bato olobela mikambo oyo ezokoma epa badanseuse mingi mingi, toremarquer, limbisanga, mais faut naloba yango, badanseuse mingi bazolingana bango na bango entre bafille. Ezalaka problème nini? Nini esalaka ke likambo bongo ekoma? Se omoni tozalaka boye, danseuse kele oyo, danseuse okoma molingano mwasi, seke eza eloko moko boye, faut olandela yango, eza ntanso malédiction avec inconscient. Mpo ndeti ngai avandi yanga boye, ole ndonga plaquer, nake luka mwasi alala nga, eza normal te. Il faut pas koluka délivrance na vie, mpo tomona yango to nga mona atambolaka, namonaka e o lesbienne, o PD, esala nga ntanso biloko mosusu mpasi. Tomona biloko tolomona ngo na baAmérique, ekomi ya Kinshasa, eza bien te. Biso mo tokosalir bakombo na biso mabe. Yoka ye mpe alobi. Monde est développé, d'ailleurs oza no pour, hein? Eza pour yo kokoma PD te, seke oza PD, eza bien. Ekoma business, bona babengaka showbiz. Papa Wemba alobaka showbiz ekokosila te, alobango na ndenge ya bilamba, na ndenge momi akabelaka noko. Mais lelo biso showbiz ekóma na biloko moko boye, faut koma lesbienne, faut koma PD. Eza bien te. Faut toluka tosala oyo Nzambe atia so mokili wana nano un lisumu oyo Nzambe kutu alingaka yango te. Eya lokola Nzambe atia yo faut obima na mobali, mwasi abala na mobali ti, mais yo bokoma basi na basi tokoma obalana, eza bien te. Faut koluka losambo. Sikoyo yo nano ekomela yo te, kovandi mpena boye, momi mpena apusani mpena alinga oyo, nano ekomela yo te? Te, arevela ngai waso nalobi ke nakosi na lokuta. Ekoma tellement kisisa mamuluba, eh? Omona mpe momi mpenza aolenga aokangama ta mosusu nasala, eh, mamuluba yo nasala wera oyo peti opanzana ota siko ngai nazwa ta mosusu, ah, relation fan nini ye siko aokaso lesbienne c'est-à-dire basérie wana mpenza mamuluba mwa taille basse mpenza, vraiment mwa pantalon mwa lokola mobali mpenza, baokanisa bongo, nzoka rien, rien mpenza. Kitoko makasi. Bon, nga na kati émission na nga naloba nanga vérité. Mamuluba, yo mo oyebi malgré mikolo okote na TV te, mo ozongela obi ozongela na janvier. Sikoyo banani oyo basepelisi nga na otanga kaka 5 orchestre oyo omoni ke danseuse oyo mpenza asali mosala na ye eza ya félicité, mpo babi ndima oyo aza likolo na yo, mpo lipamboli ne Fabrigas alobaka soki Nzambe te, me mobulu tobana na orchestre ya président Brigade. Nani mpena danseuse nini omoni ke asala mosala? Soko nalobi ke orchestre ya ve nanga Sara Bati brigadier, so nayebi atanga sisi po babaka abini ye na maison mère, ocomprendre. Nasepeli na masa oyo abini alekwetaka kwetaka wana make nayebi nkombo te, asala mosala ne kitoko, faut osepela na ye, abini bien. Président Fally Ipupa? Na temps oyo na président Fally, so omoni eloko moko boye, to babini ensemble, babini impro te, mpo impro ezalaka ndeni yo moko ose créer danse na yo moko, obini soki atali ke nde biso mamulu tobima boye, simba mokongo papampa mamu muluba papampa wa sikoyo batalaki danse oyo ngai abinaki, comprendre. Sikoyo ye abini na ye, babini bango so tout bien, mais eza na danseuse moko te abini ye moko. Faut comprendre, il faut comprendre. Donc bana âge bakoma esanga bajete ma ero Nzambe nasala koboni. Alors on continue. Kabose Bulembi, Kabose Bulembi zakalaha, badanseuse oyo babini zakalaha. Namoni nani, petit na nga Charlie Liboke abini bien na danseuse oyo abini abasa wana zakala wana, abini mpe bien kitoko wana mpe afo kitoko. Bon, na comprendre te, bana kini so bana lemba so baningisi ningisi, nayebi te so boyika yango aye boyika ye. Aye na ye te, tobunda ne bongo te. Soki oluke boye, ozwano ye te ere azani ya lemba fo avandi na ye boye. Sikoyo sango kaka bato kaka balobaka kaka, mais ye abuta bato abunda na ye te, batika bango. Nani? Ah, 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 boyoloba, boyoloba, eya problème nini? Eya problème nini? Boyika yango aza nani? Bon, maître boyoka pema, maître pema, maître ye na minute oyo pema ye moto akangi pema partout. Siko baplein boye, succès, succès sans mbongo, succès afuti eloko te, mais succès ebele boye, eza problème. Succès ngoloba eza makasi, ezowa motu aosala badémonstration, aobeta so pema na minute oyo maître pema ye abunda te, basitama bakuluna te, bambeli te, ye makofi ametre. Babi so akuti yo na bar, omema sanga beti yo, soki akuti yo taille basse, coupe libanda beti. Eya mambo ya lukuta, ye abetaka na bibetabeta te, ye kutu aindike bato asuki, bato ya bashimboki aboya ye ma maître mo logique, maître mo boalakisa mosala na ye. Yo moni toye pema koto tozela ye, tomona mpe mambo asala tala. Ovivre nga mwa fana luka boyika mpenza, bana Poto, bana Suda, bana Lwanda bamona boyika abetanga ndeni nga na oyambe na émission. Eh, makambo mabete eza wana, ye aza maître logique, aza maître logique te. Bon, tocontinue kaka na star na biso ya monene Mamuluba, moto aningisa Kinshasa lokwa Mamuluba. Nayebi te, nayebi te, aya nayebi te. Alors Mamuluba, balobaka mingimingi badanseuse babasa kobala te, mpo na nini? Siko bajo ya Poto mingi bazala mpoza na bana danseuse. Sikoyo bana danseuse nini? Badanseuse bakoma mobulu, badanseuse bakoma bima na baprésident, badanseuse boye. Est-ce pena danseuse aa mwasi akobala ata mpe na ndaka libala, abokola mpe bana? Sikoyo nakoyeba neti ser na biso Bibi Sikre oyo azalaki ex danseuse ya BCBG abala ndeni. Abala li. Bon, bino moko bocomprendre, todéplace déplace mpo ambiance awa eza ya chaud chaud, osangana te. Basoda kutu bakiti na terrain, bacalme mpo bato baleki ebele ya attroupement makasi mpona boyika. Alors Mamuluba, sikoyo neti mikolo badanseuse bana kanda makasi, babi cuisse de poule akomoleka te, bakomomanke bino, aboya bino fort. Nayebi te yo moto osolola na ye, nayebi te so bokopera toujours bien nde bozalaka na kanda. Te, wana eza na sene na ngai ya veni nanu tozali na deya nde nayokaka na nga mpa bato, me nga moko mamu namona de poulet te, place aboya mundu nayokaka ka mpa bato, mais de poulet ya eza ngo dia mosu aboya, eza musique. Yo mpe oboya no ye ti eza yango musique, force yango eza normal. Est ce que tondimaka lelo kene ke nani Fally akoboya vene Koffi? Eya musique. Tondimaka Ferre akoboya vene Wera? Eya musique. So moninga aboyi yo, so mpe ondimi olinga baboyo te, ye mpe boya ye ti eya normal. Cuisse de poulet so aboyi yo, ndenge ye amonelaka yo, aya mpe ka folle te, yaka eboye yo ka boya boye ya bien te. Kitoko makasi, bana poto basepe. Alors Mamulu, tokomokoma na suka mo basala mwa numéro ya contact mpo bana Lwanda baozelo, bana poto baozelo, bana Sudaf, mwa numéro ya contact na basalamu na yo esala mwa bien. Boya bien mbale, boya baya batiste wa théâtre, boya ka bana nga, baya ka ntia na nga. Oh, ya solo. Eza eloko te yo, merci. Bon, boya wa lifanto ya fo sepelaka kaka namona bana nga esala nga bien. Bon, Mamulu, bana comprendre te, ozokotisanga bato na plateau, naoyeba te baba banani. Oyo mwana fe na nga Batista, abotana grande sœur, eh? Oyo nata oyo ya mibale. Batiste wa théâtre? Oui, bati ya théâtre, arabo frère na nga, oyo ya liboso, ya mibale. Bakombo? Oyo Beni Gucci. Beni Nathan. Naomona nasentir bastema ya Batiste. Bana oyo babotana grande sœur, grande sœur abala na ye, bati apa kotia bavi na ye nde ya théâtre kaka nde esimbaka, mais ndenge kaka ya cadre ya ambiance abengi taka bana mama leki. Kitoko makasi, na sentir mpenza, eh? Bon, basalame, eh? Eh? Nayebi ke baya poto wala. Bon, bambote eza kaka epa papa Batiste esika azali. Napesi mbote na mare Kuluti Wiville esika azali, na Kokobar esika azali, donc tu yango wana. Apesi mama na biso na papa na biso. Bakomona bango eyebani. Batiste na Mami Masela. Nasepeli makasi, merci beaucoup. Talaka, tokomoshite, tokomoshite. So moto amakeka mpena benge babana na ngai. Oza na bana, namoni te, na sentir ke oza na bana. Tokomoshite sikoyo, Mamuluba, bana po tobocomprendre ambiance po lemba mikolo, donc nayebi te. Bouche, tala sikoyo kuna bamila baye po boyika. Boyika oyo azolukela bato makambo, bana Sudaf, boyika oyo nayebi te. Bon, basalamu naona banimero ya contact, opromettre mpe bafan na yo baozeyo na janvier. Moluba, namoni sere na ngai Igeti Sheri Bondowe na kati ya Angola, mwasi oyo apesa elengi na kati ya Kinsasa, nabosani te, eh? Ve na ngai, eh? Junior Rela na Cape Town, eh? Talaka moto asola na Joka Zadi kitoko, eh? Junior Rela na Cape Town, Joka Zadi. Ya yango wana nabosani te fi nanga siko munduti na kati ya Belgique, Masanga Abdu Mokabila, yo oyebi nde osololaka, mon ami personnel. Napesi ma mama chéri oyo abotama molu, ba vrai chéri, mama na ngai ya kati ya États-Unis. Sikoyo ere oyo biso ere nini, ye mpe ere nini. Napesi kantiele na ngai Liema Nomi Lwama Bokeli na kati ya États-Unis, oyo amemi mama na ngai lelo, esalinga plaisir. Papa akufaki, mama ke pema na kimia, mpesa aza kuna na États-Unis. Numero na nga kaka nde ezalaka kaka efe na nga Junior Rela, babi oyo ozwaka te, mais oyo ya yo nde yango oyo, Hervé Lema na kati ya Paris, Lino Mabaya na kati ya Paris. Solola na moto oyo asololaka na yo bien, sere na ngai Nene Mabaya, grande sœur propre na lelo fort, taka niveau sosa petit mamulu baso ye kin. Naposani te Lisette Dansonama na kati ya Londres. Numero aza ebele, Mamuluba baza ebele. Ebele Mamuluba. Numéro Mamuluba ezalaka yango kaka +243 9 91 29 14 84. Tobengana mpona bozoba te, tobenga mpona osololaka bien, +243 9. 91 29 14 84. Obengi star no soyene bien, ba meilleur ve kaka na bato tu baa na poto mpo na star na bino Aniseta Kweni. Balobaka lobaka na bango, ozaka Aniseta Kweni, ve na nga lor, ve na nga nano kasila na kati ya Londres. Vino Dolax. Ve na nga Dolasi Biaku na kati ya Londres, babibu tobetela petite mamulu na kati ya Kini, ve baoyo bayaka, ve na nga Aniseta Kweni, ve na nga lor, oyo bafingaka mpo bayebi te, baoluka succès mpo petit na star asosa bango, mpo Londres eyebi bango, eyebi ye kutu te. Natuni ve na nga Dolasi, ayebisi nga nayebi ye te. Faut comprendre que bangunda bazalaka ebele. Ve na nga Aniseta Kweni, ve na nga lor, nayebi ekala te tokutana bakini. Nabosani te lo motema ya Sainte Kazadima Makasadi, bato bautaka Frusi, toza na bango awa. Napesi ka basalami ve na nga Junior Dolax, Junior Rela, naoswano na Cape Town, mpo nayebi ke makambo oyo naotuna yo ya ve na nga oyo azobeta bato ya boyika awa, yo moto oyebi yango. Joka Zadi, le traîneur du titre, babi métro nde cerveau menteur ya Joka Zadi. Abosani te, mobali nde mbinga koseka ya kitoko, Gelo Picasso de chouchou, oseka esalama mpe mosala emwana kitoko. Kitoko makasi. Ko Mamuluba, bapa nini oyo bana Kini bazela to bana Lwanda, bana Sudaf, ntango okozonga maison mère na janvier, bapa nini okobakisela bato un plus? Mona eza boye. Bakilakisa ata ndambu pa obombi. Muna artiste ozwa nga image oyo, ozwa image oyo. Bazwi wapi? Ata mpe bazwi. Bazwaka ve nanga siko munduti avec force na oloba ngo, ve nanga solola nde osololaka. Abdu Mokabila, nayebi ke yo mon ami personnel, nakobosanako te mpo ozala ya Mamuluba. Ok, merci beaucoup Mamuluba. Tokite na quartier na yo, mpo oyo mpena GD mpena quartier na yo mpena, mabele marie eningani lelo. Naboyi kaka oningisa mabele alemba mikolo, mais merci beaucoup. Tara bana poto basepeli, bazwi Mamuluba. Bozela ye na janvier, apromettre bino bapa ya kitoko nde bomoni, bapa ya papa papa papa. Tokomi na suka, tokomi chuter. Moi, je profite pour dire bonjour à mon boss qui m'a suivi du début jusqu'à la fin, Josué de Yidi Pumba na kata Lyon, le grand manager Junior Bookson Bukasa. Tara yo manager ya monene lokola yo aza te. Je passe le bonjour au grand réalisateur F Jana, le grand réalisateur na kati ya Paris ya Noli Tabu, trois fois sage, Noli Tabu, journaliste ya monene na kati ya Paris. Bambote no yango wana. Mamuluba basilaka te. Ah, Linda Linda motema marai marai masa oyo asolala masa so abisi nga biya na mbau kode ye, esalaka bien. Masa nga Linda motema marai marai, ve na ngai atobeta na petino mabe, ve na ngai lendonga la Jazola na kati ya Suisse, mais sololaka basolo toni ya ndanga kitoko boga moko boye na kati ya France, esalaka bien. Botina bameilleur ve ya Mamulu, esalanga bien mpe so na fete na mbongo na bino. Ok, y a pas de souci. Je reste ma bien la meilleure vœu à toi, à toi, à toi. Carlos Tomatala. Vieux moko solo kitoko. Napesi bambote na Fanny Bongende, meilleur vœu à toi maman et des gros bisous à tes enfants. Maman Emilie Nzemba. Maman Emilie Nzemba na London, c'est pas l'argent qui manque, c'est juste le temps d'aller à la banque. Allez-y comprendre. Bokozwa baimage ya boyika mponga na bapromettre bino ngai funa filme aloba, il faut aloba, explique biso eza problème nini yango oyo moto oningisi kino wa star te, oyembaka te, obinaka te, kaka bouti afindisi tokiti na kino, oningisi lembo no toolala su te, nkombo kaka kitoko makasi. Nasepeli muna artiste Cédric, mpo baimage ezala kitoko, il faut mobala mwindu asima. Faustin Kamba Bare na Rotterdam, vie na ngai kitoko, bon séjour à toi à Kinshasa. Dolax Dolax Mbiaku na kati ya Kini mikolo, bana Londres, moto aosola kitoko lokola ye aza te. Merci et on se revoit pour une nouvelle tranche de gros bisous à vous et meilleurs vœux, meilleurs vœux, bisous, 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 au revoir. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. Congofrance.com.